Ka poulet mayo toyoki yango fort bana poto bakisama poulet mayo eza eloko te poulet mayo bino bosala yango bien oyo chicken eh, toyei kolia poulet mayo bakolo nango toyei kolia poulet na wadol plus que ça tolia poulet mayo mpo tolakisa bino yango mpe po poulet mayo yango nde makambo mais siko biso nga na wadol tolia poulet ya vip mayo ese madiam ntango bakoya. Eza bachampignon bawana. Façon ozoloba champignon, façon olobelaki yango wana, nakati otya bachampignon wa ndenge wana donc. Yango wana. Natie ndambo te. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Na lolenge oyo ya mabondeli, na lolenge oyo ya koki, na moma oyo Prophète na Nzambe. Ça va, ça va. Pourquoi vous pouvez pas avoir le respect des serviteurs de Dieu? Omoni nga directement, tu viens ici, ma c'est quoi? Tu peux pas avoir le respect des serviteurs de Dieu. Namoni na ntango namoni namoni ozolia ona na meka na na boxe na boxe. Prophète na Nzambe. Boxe pe na. Attention, attention. Na Bible mona prophète Eli, bato basaka na misa moto atumba bango. Quoi ba géo? Merci prophète. Butu mobimba. Sabana yawe natyola mipe mingi mpona mobolo. S'il vous plaît, c'est quelle musique? On a un Naboya, obwaki na fufu na olia. Non, mon cher. L'heure a sonné, le temps est arrivé, où Dieu cherche le vrai adorateur, ceux qui peuvent l'adorer en esprit et en vérité. Maman, maman, et bien-aimé dans le Seigneur, Saint-Christ à Babylone et yeah! Les nouveaux maxi singles de notre frère Saint Christian Luboya bientôt sur le marché. Na moma oyo naza na situation Ouais, lokola ya Jobe, me ngai nakobelela yo. En tout cas, la musique de Saint Christian Luboya m'a inspiré. Les maxi singles Saint Christ à Babylone. À Babylone. Et Tenga Kokaba. À Tokyo. Me ngai elikya se epai na yo yolobaki na ngai okotika ngai. Tosepela ndambu ndambu. Oh! Ozolata je bilamba esi tosisi. Alili ozokende nango koboma ngai. Eloko nini yango ezanga mitata yo moko? Te ozwi ngai lipa ya pistolet? Eloko nini ezanga notice? Ba contre indication eza te. Oh, soki yo omelaka biloko ya mabe? Ya lowi, nazo zelo na kati, landa ngai. Olukaki yango osisa. Ntango ata posologie te. Liwa ya podium? Jamais. Alekisi nono bakangamaka taka ye na sokolaka bilamba ye akangama kaka na. Yo moko vraiment. Hein? Ah, solution déjà ezwama ti. Solution yango oyo. Maxi Bio Café nde nini lisusu? Maxi Bio Café ezosala makambo ebele na nzoto ya moto. Fungola nga mémoire. Traité faiblesse sexuelle, hémorroïde. Ok. Solution na soir. Tomate na polio. Osisango bongo koka te tono talo kutu na maxi bio café nazombaka mwana maxi bio café ebongisi libala na ngai rien à dire podium na podium pakalo azongi mwana. Maxi Bio Café à base de plantes ezosilisa maladi ebele na nzoto tension hémorroïde faiblesse sexuelle. Akosala yango mpe ya kitoko lakisa siko nde okatikati misusu nde okataki eza kuna oyo susu obakisa kuna sava tozela tolialiaka sava osala yango. Nde tokokata boye, tosopi mai na yango, totie sikoyo, tosali mélange na yango. Sikoyo yango wana deja otie kuna. Naya mélange na champignon, nakangi liboki wana na fena, ememi nzela moko na soso. Réussir. En tout cas, bana poto, biso toyaki vraiment na Wadol plus que ça, tolia poulet mayo po tolakisa bino yango mpe po poulet mayo yango nde makambo. Mais siko biso nga na Wadol tolia poulet ya vip poulet mayo. Il faut kovivaka soki mbongo eza, il faut kovivaka. Yo oza na mbongo wana, mbongo depasaka mbongo te, okenda kolia yango wapi? Soki Wadol, on dépense pour manger. S'il faut manger, on mange, hein? Ah, quand il faut travailler, s'il faut travailler, on travaille. Mais là, il faut maintenant manger. Donc, ata nzambe septième jour apemaki. O bandala. O adala kota bandal. Wadol banga bandala, aya bandal te, o bandala. En face à Toison d'Or. Donc, Chicken n'est pas master nanga, il est mutombo pakebo d'Afrique. Chicken, olia poulet ya kitoko. Donc, ndenge ezalaka. Obanga bandal, obanga bandal po ali. Oyo lelo ebetinga motu. Nga mosala makasi. Otala nde lamusi otongo mawe olali. Nalali te depuis lobi ti lelo, donc na combien lisusu nayebi te mpo nayokaka mpona mosala mosala ndenge nini awa RTG awa RTG oyo RTG eningisi makambo. Fali papa na biso babiro oyo nayebi te, babiro babiro bauta mboka yango oyo biloko ya Juvenal Kibala papa oyo. Lapin nini? Pendant 5 heures. Pendant 5 heures. Motivation ya nini papa? Oyo nde basibela yango basi. Basala nini? Yango basibelaka basi. Sibela. Otekela bato ya Basala nini? Basibela yango nde basi pendant de 5 heures du temps. Biloko nyonso oyo osimbi ezaka babiloko sexuel. Babiloko sexualité. Oyo comment on dit? Lapin. Lapin. Comment on l'appelle? Lapin. Combien? Eza mpe bien oyo yo mpe ezali oyo nde par exemple bakisi ebele, bakisi ebele nalingi mpe explike yo puisque mpe obelaka soki mokongo mpasi, mokongo mpe ezali hémorroïde, ezali typhoïde. Oyo kisa typhoïde, kisa typhoïde oyo mpona malaria, oyo mpona nini, mpo bantikor ne ya nzoto, badouleur oyo. Oyo wana nde yango evimbisaka golo, yango. evimbisaka boro pendant 5 jours. Ah? 5 jours. Pendant 5 jours, Papa, ogane on victoire. s'est lâché. Ah, pendant 5 jours, ogane victoire. Bon, on s'est lâché, hein. Oui, Opesa ngango. Topesa Nicolas Meka. En tout cas, Nicolas, combien? Otyaka mosu basanga 2500. Oyo eza action ezalaki boka monene esili ndenge eza bopo naza na relation makasi ya bapenda pesi na bia telefone pendant 5 jours. Bor evimbi. Bor evimbi, nakosepela soki bor evimbi wana. Ah, Juvenal batekisi. Oyo. Ameka wana ye moko. Nakolia sans problème, mais eza na domination nango. Yo moko, attends, yo moko osomeka à base de quoi? Nayeba nanu, parce que osala biloko à base de quoi? Bozwa yango? Osomba, obimisi mbongo jete, obimisi mbongo ya kokoko apartant de intérieur, soki ke awa na nini na bateke okindi osala délégation, par exemple 100 000 francs, longo okindi, okindi nde stock ya bi ozoteka. Oyo ya vert wana? Oyo ya vert, oyo eza nde lapin. Oyo wana? Oyo eza nde moringa. Ah, moringa. Esala nini? Nayoka yango mingi. Plante, ouais, esoigne esoigne nyonso. Même perte de poids. Soki posa perdre poids, moringa esoignaka. Ah bon? Ouais. Bon, toujours. Oyo ndenge esola barin, mpasi masuwa koyebola mpona jus mondongo. Oyo mondongo esalaka so wana oyo nasalelaka yango. Oyo biloko wana mike mike wana. Okimisa pongi. Ah, neti nga depuis lobi nalali te, ti lelo nakolia. Nalala kaka. Wana kitamba ta elongola nde sola basala. Mais par rapport ya Nico, il faut nasombele oyo ebimisaka bor wana. Moi, ce que vous combien? Te, moke, ntango kotya mesa combien? Tya kosa basala 2500. Te, kosa basala te, ye moko akotya na eloko na masanga. Na masanga, soki nga nakangeli na sase na pesi oyo yango nde totyaka nde kosa basala. Ya kovimbisa bor. Nzambe, napesi mpe na numéro ya telefone na ngai. Obela ngai te. Pesa numéro ya telefone. Pesa numéro ya telefone. Bato bana, bato bana maboko ya mike, bozwa numéro ya telefone, bacollaborateur. Les collabos. Par rapport ya ye, pas ya nga. Po ya nga bokeba, attention. Moi j'ai un couteau électrique. Hein. J'ai un couteau électrique. C'est quand ça, voyons qui vise à base. J'ai un couteau. Bolinga bongo bino ba mama. Voyons qui vise à base. Bolinga etolomo. Likambo etolomo loka ya wili musheni. Voilà, nani les questions ba ngo. Tala pesa numéro na téléphone. Combien? 082 72. Voilà, pour tout ça, c'est mon biso nyonso. Donc 082 72 17 785. Movimbisi bor. N'importe quoi. Nakokomisa movimbisi bor mpo nayeba so nakomi komona oyo nakoyeba te movimbisi bor. Ah, na kibaloka te kibala movimbisi bor. Sama ya buzoba. Movimbisi, n'importe quoi. Movimbisi bor ozela Niko nazwela te. Mère aza te. Nala makasi oloba ndenge na okanisa nalia. L'appel. L'appel combien? Hein? 1500 bouchons. Nasomba yango kaka bato, kaka kosalela yango te, mais nasomba kaka bato. Je vais acheter le Asa lapin. nini? Ye mwa asela. Yokela mère mawa. Le nécessaire. Sam Kazadi. Mère santé va bien, Je veux acheter le lapin. Le lapin, non? Okotia oye moko osalela yango. Lapin soko basalela yango ndeni papa explike nga nango. Lapin ndenge eza wana. Ndenge oza na mai. Eh, bouchon ya salite. Eza na salite. Loba makasi. Loba makasi. Lapin ndenge eza bo. Yango otie na kati ya masanga soit bien mai sucré pas ça whisky. Bière si mai ndenge eza bo mai ya pompe na ndako. Otie na kati ya nini na kati ya beta mwasi. Soko nde wana ndenge omeli yango wana apesaka na ye pendant ambulance na ye pendant 5 heures du temps olembi te kobakamela. Donc soki nameli yango boye pendant 5 heures du temps nakomata likolo ya cheval pendant 5 heures du temps nazaka likolo ya cheval. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na gare du Nord? Bon, tout justement, zwa metro ligne 4 kita na marcade poissonnier bandaka komata neti ozoya chateau rouge mpo yango awa toza eza entre marcade poissonnier na metro chateau rouge banda komata en face ya magasin carrefour market en face batalana okomona drapeau ya rdc congo okomona awa toza eza kaka wana sala rapide nazozela yo franco na bango Gianni Fay eloko eleki libumu eza te nazozela yo atuta atuta toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, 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 tokomi awa. Mais là, on a seulement bonheur. Oui, tokomi awa na Château Rouge awa na face ya Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Nga mna benga ministère ya ya ye wana. Pona soma pa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko ya awa toza et comme sikodo en gros en détail. Yango na ye. Awa ba voilà, awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka boutique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osombi meme carton moko toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki toteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa te Thomson 5 kilo 13,90 non oh ngolo 5 kilo 13,90 mama mama malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade oyo pembe bongo pondu oyo ya kin pondu oyo ya kin Siboule na 5 euros. Omona wa? Fanatika nyawa. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai ngai 2 euros, bite kute 2 euros, fumbwa. Carton fumbwa na 10 euros. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça katikati entre Marcadi, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo RDC. Eloko ya makasi. Bongo nzambe mpe namoni wana. Bevida. Ezalaki ndeke. Ezalaki ndeke. Mon frère. Tala ba prix. Komiki soko nayaka na donc na koti yango. Bomela ngai. Congo faut que liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo. Ba mbisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti ba province, bauti ba mboka mosusu. Boya ko s'approvisionner po ba prix yango oyo. Tala ndako oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Cheval. Ok. Bukambe. Ah, lelo oyo lapin natia na kati ya mai. Ah. Pardon, nameka kaka. Bamekaka kaka. C'est là, namela mai avant atia lapin. Madame na oyo nzoto bien te. Tia lapin awa, mpona poto bamona. Incroyable. Avant bato ya poto babenga yo nga na oyebisa bango ke non lapin wana esalaki papa soki kisi otie wana esali te nakomi nyoka nakobenga yo te okomi nyoka okoka te donc okomi pongi donc oka papa toningisi mai kanga wana bouchon premier. Wadol a témoin. En tout cas, bato bolingaka komeka kisi ya poto o boye chirurgie o nini, nameka mpe oyo Afrique nano, nameka yango, namela yango te, mais nameka yango quand même, nameka, namela. Papa, soki nakufi yo, micro akokanga yo, micro oza numéro ya telefone na ye, tomela lapin. Eh, Sambo, riskaka ye bagarçon. Bino bamama. Okomi dangereux. Akomi dangereux. Oyo viole pamba oyo. Réaction eza après combien de minutes? Soki oye kitoko na ndenge omeli yango, ta nyonso olingi te, journée mobima ndenge osala, ndenge omeli yango na makasi. Nakokosaki. Ozalaka na endurance ya te kosala nini mwasi? Ozala na makasi kaka ya konini? Ya kosiba nde mwasi olingi te pendant 5 heures temps. Bato baza bula basi awa, aza si basi batandi bango mutakala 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 mutakala, amati awa, ake awa, amati, ake awa, aotika te. Yo moko solala pameli basi yo moko. Ngai si déjà si nasalela yango ti ndenge naza pendant 5 heures du temps, nzete oyo nakokosala par sentiment te. Ntango nazoteka yango boye, eza nzete mo boye ezolesanga makasi fort, parce que okoti yango quand même po eza boka boye, esili ndambo etika nango te. Yango po ezolia awa banda ndima depuis nakenda nanga mosika te, ezoka na Toison d'Or ti métro na se boye na balwaka awa, relation bato nyonso baya komelaka masanga. Natuno question moko mpona Juvenal Kibala. Omoni bor oyo olobi evimbisaka bor, donc yo moko est-ce oza na bor ya nene? Napefaki moko tuna question wana, yo moko tuni kaka question wana, tuni kaka yo moko. Nayoki selo question na yo pose. La question na yo pose eza bato mosusu ava kosomba kiso okolaki te, golo na ngai eza monene obie eza réellement nzete oyo eza na olobi te. Yango nalingi na expliquer yo. Nzete oyo eza na domination nango, domination nango eza mpona nzete oyo eza soki obi otelema neti ngai nazoteka te, peut-être awa kuna nakosalela ngo kosalela na kanse na ngai. Yo moko, est-ce que c'est petit? Navimbisa, navimbisa ti mpe na baye nanga mpe domination peke na beya te, nazonga ndenge naza. Est-ce que nano tokokende kuna? Sita, tu veux voir? Non, merci. Tu veux voir? Non, merci. Je suis Envie. intéressée. Envie, ça donne envie. Et papa, en tout cas, il faut tout que nous l'accent. Wadol, Nazoya, je vais vérifier, hein. Je vais vérifier. Yango nalobi. Tika awa, je vais vérifier, hein. Ya ngai ata eza boye, ata eza Eh, toke kaka, tika kaka. Vérifie, mais ngai na na domination nango. Kanga na oyo. Kanga oyo. Je vais voir les choses, le truc, et je vais confirmer à Wadol. Équipe nationale, nationale bino mutu akosilisa banyongo, bacompte à rendre. Eh, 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 eh. Etolomo ya Willi Musheni eza. Papa, non, combien ma vie? T'es longwa. Longwa. Combien ma vie? Combien? Ale Willi Musheni, ale etolomo. Cynthia. Garçon oyo a mérité. Ah, ça fume. Ah, n'importe quoi. Eh, non. Cynthia. Omoni bouteille oyo. Ya moke. N'importe quoi. Donc, t'as. Etolomo. Ah, ah boye. So, agumbi on a ça ya kuna. Donc, evandi awa, batami awa. Eh, papa, non, non, non. Eh, pesa, pesa numéro ya téléphone na yo. Mutu moko na poto vraiment, donc, aza na bic, hein. Akozala besoin nango. Pesa numéro ya téléphone na combien? Bende lisusu, bande lisusu. 082 082 72 72 17 17 785. 785. En tout cas, bobenga ye po garçon oyo. Non, mais là, na 600 kaka po, pardon. À partir de lelo okomi manager privé na nga. Donc tokosilisa bakisi nyonso avec Nicolo Kasongo. Olango ti sikoyo garçon na ye. Eh, ya aye. Papa. En tout cas, merci. On est poulet aux champignons. Olango. Poulet mayo asangisi na champignon. Bana poto. En tout cas, eze madiam ntango bakoya. Wana matungulu eza bachampignon bawana façon ozoloba champignon façon olobelaki yango wana kasi otya bachampignon wa minene wana donc yango wana mekango natie ndambu te eza ebele baswahili champignon eza na français na swahili babe yango buyoka buyoka yo moko omekaki. Kisu batiaki mai batiaki mai batiaki kaka fana matungulu matungulu na champignon eyebenda. En tout cas, Tracy Mbelenga, omema Glodi awa olia champignon oyo. Le nécessaire. Fumula cameraman, fumula cameraman aofilme mais aotala champignon. Non, non, non. J'appuie ça. Champi likambo yango koki yango te nga akoki na likambo nini ya champignon? Oh, Cynthia yaka bandal te. Ebongo awa eza wapi? Poulet mayo ya kitoko ya solo ya na bandal. Epa mutu nanga il est mutu mopanzi chicken. On est à bandal. Banzongi bakoswa ye te. Abi te nga banzo basalanga te nga na chauve-souris ntango mosusu ezoya boye gu nameli abila nakomela te ye na javi bala baréponse mo boye onde ezala awa. Nga naoki nono bachampignon. Nécessaire ngai ino ndeka lapin. En tout cas, moto oyo ndenge ya mai abi lapin me nazoyoka bareaction moko sikoyo mayo banga te nayoki bareaction moko. Babi eza produit ya bacongolais, il faut tomeka yango mo exemple na meki. Donc bana poto nyonso obenga na banimero na ngai eza fiche wana soki esimbi ou pas po alobi oyo bapemi wana lapin otala nga moko na meki yango so asisika kolia naboyi na wado. Boucle, noté. Moni présidente Monique Mukuna alela oso osala nini? Oza bafanatike ebele. Karine, so omeki bongo okotikaka fanatique. Champignon oyo eza dégâts. Nasepeli na Deplick, hein, asombi range ya kitoko. Félicitations mon ami Deplick. Félicitations. Félicitations na Héritier Watanabe concert obeti na Angola esimbi. Ba image tomoni. Papa chéri album na ye azobimisa yango kala mingi te. Abi 100 dollars nano ezala te. CD 100 dollars. Werrason concert ya Tanzanie oyo fala beta abeti te mpo avion etrahi bango donc vol oyo fallait ezala euh, na après midi eye kosalema na minuit donc ezwi retard donc abeti concert wana te mais akobetama après nazokende Paris akosala 3 jours azongi abeti concert wana donc voilà sans oublier Fally Ipupa concert na ye kitoko félicitations. Bana poto obenga trop oh non Fally asombi 5 parcelles na Bandal sans vérifier yango oui nakokende na kosala émission moko kaka liboso ya aveni yango nakolakisa bino 5 parcelle oyo Fally asombi na aveni moko asombi 5 parcelle ekangama 1 2 3 4 5 eza ya solo namonaki yango donc Nico osombi ya mokonzi mpe yanga alobi ba 11 heures tosala émission kaka liboso ya aveni yango na kota se michel kota pacha. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.